Please share internet, merci mingi na ba ndeko na biso nyoso bomesana kolanda chaîne na bino bosepelaka na mingi chaîne yo bolingaka mingi compréhension du monde TV. Apometaki bino leo tokuta na bino na troisième numéro na biso et na troisième numéro na biso ya lelo to sola nini. Là je dis un grand merci à grand maître. Ya lo ba mingi to bengaka maître te mais to posizaka bien vraiment grand maître qui tchaka tchaka. Na ensemble na grand maître qui tchaka tchaka. Bonjour. Oui, bonjour monsieur les journalistes. Bonne santé. La santé qui tombe à casse. En forme. Toujours quand ils sont en forme, toujours. Grand maître qui tchaka tchaka, yé otozane sous lelo pour na troisième numéro na biso to solo la ndenge to mesana ko sola toujours. Grand maître qui tchaka tchaka. Na troisième numéro na biso lelo na ba abonné na biso na mboka mobimba tozo lobela nini. Mais un peu éclaircir biso par rapport au troisième numéro na biso. Oui, merci beaucoup. Troisième numéro, na kolingana expliqué balandi au bazakolanda très bien que toza ko solo la mena entre communication za la entre batu ya bakufa na batu ya bomoi. C'est ça yango nanga ki expliquer batu pour ba comprendre parce que mingi e bangi saka bango mais bayebi te que bango pe basalela ka yango inconsciemment mais e bangi saka bango or que ça nécessaire makasi aux la contact na batu bazalaka te bakufa déjà pona ba aider yo. Gameta ki tchaka tchaka. Nyoso ezaka spiritualité. Mais la spiritualité, bon, ce que la spiritualité, c'est une spiritualité. Mais ce qu'on dit, binonde, batunde, ba maître, balakisi, bazoko relaxa batute que comment il faut à la contact na batu o bakufa parce que c'est réalité. Bon, ba batelo na bakoko na ondengeni. Maître gameta ki tchaka tchaka. Réalité comment? To vanda na no place à spiritualité no to ebite niveau nini o lingo mema biso. Comment texte que non nga naza muto naza vivant et puis na comment texte na comment na niveau za na contact na muto o akufa. Mais qu'un peu éclaircir biso. En tout cas, na kama makasi parce que mais bosale la kande makambu wana mais bo comprendre ka yango te parce que yango nde garda ka moto parce que mutu nyoso zana bakoko na ete so zana bakoko na yo zo ndima bakoko no ba garder mais oza la contact na bango te ndeni mais ko progresser te ko bunda na vie ko bonga te parce que yo ba bundela ko na bakoko na wana maintenant il faut za contact na bango comment okozala na bango il faut ko ba geste nini ko banda ko sala pour ba répondre yo na makambu oyo zana ngo c'est ça que ba benga contact na banda ko tiela bango bonzela bango nini balingaka nini bona za la contact na bango soki na senge loko na koti na biba koko na ngana lingi bo directement basali il faut na ba kina ko sala siko nini siko eloko ebomaka bino yango wana contact wana batu ba ebite or que ça nécessaire parce que mutu nyonso na mokila sana bakoko na ye soki omoni mutu mwindu mingi azoza la freiner parce que asali la bokoko na ye vraiment te soki omoni mundela zo évoluer koleka biso tandis que bokoko na biso leki ya bango est-ce que bokoko existaka? Oui, existe tendengeni bokoko existaka soki yango tembele pe biso nyonso monde ezate bokoko existaka wana yo mtolobi yango ezali ngai mais eza saint esprit ezakati na ngai ndenge elakisa ngai ndenge pe réalité ya monde parce que na vivra na bokoko wana yango nde salanga grand maître yango nde nazobikisa batu na bokoko wana nazosala miracle na bokoko wana siko na lobani grand maître na kolakisa bino ke bino pe bosalela yango inconsciemment. Yo posé la bokoko mutu nyonso sala bokoko mais inconsciemment ayokene église moko boye songolo pakala ba boye ko la kiso bokoko wana mais tandis que musu bango moko ba mi continue bino ba église na ba sala bokoko yango bazo avancer bino bozo avancer te comment yo ko senga bakoko note ba peso mbongo il faut senga bango mbongo il faut senga bango musala il faut senga bango chance ya nyonso za nango mais bino siko ba la kisaka bino makambo ante ba ke la kiso makambo o c'est le cas 10 siècles après o sala nango nini or que faut ba la kiso les présents pour préparer le futur. Faut pas les présents les années faut pas les sobokoko comment on ta contact na bakoko na yo na ko peso exemple kaka muke na zasi na première émission na ngaba balandaki na meka ko beta ngo kaka muke ya bokoko comment il faut ça contact na bato baza bakufa na biso atutoza na mokili comment il faut ça contact na bakoko na biso za ndenge na zongi saki o très bien na bi ezali na richesse moko te na mokili moni richesse nyonso babengi or babengi diamant avant moto atimbola diamant asalaka ni cérémonie mais cérémonie na salaka ni mais yango na zokota contact entre bato ya monde invisible na bato ya monde visible nde biso otie ba makaso obwaki ntsamba obwaki nini mais contact yango wana te osengi bango bopesa ngai siko diamant parce que soko osali yango te place wana okozwa diamant te to tumboli libulu ko banda ati na Brazzaville okozwa te mais maintenant tango osali yango osengi contact okoti contact na bakokoti na ba esprit mais na ba esprit na basali ba yokiti tango ba yoki après cérémonie wana tango ko tumbolo zi diamant so tango zi diamant poni bolo ba te ke za yakisi bozi diamant boteki bozimbo bosombi mituka bosombi nini bosombi kasi bokoko yango wana
mais ce que bino bozo boya bokoko mais bozo salela en koto ignorance yango zo boma bino bozo kufa bozo motala bozo mona te yango na tunaki bino abi pourquoi voulez-vous mourir en silence bozo mi kufa bino moka na ignorance bozo salela bokoko mozo boya su bokoko ke yango nezo bikisao epesio mbongo epesio nyonso. Grand maître Kichaka ndenge nini tokosenga na bakoko ndenge nini tokosela bokoko. Ok, merci. Kosenga na bakoko ezali nango na problème te parce que masolo musu na zolo ba devant écran makamso zape ya wiklo. Bakoko il faut ba ke bakoko no ezali ni neti yo ndengo zali wana ngai fona ebe kolo na yo. Na ebe kolo na yo na okota mena contact na bakoko na yo parce que mutu soka botami na sina lobaki yango azaka na esprit gardien moko boye onzamba tshela ye pour garder azala peine esprit à Satan tshela pour bébé sa vie na azala peine esprit ba koko o ba koko bacha pour na e garder mais esprit ba koko wana zaka mbeli à double tranchant parce que akoki ko livrer yo pe na mabe comme na malamu. C'est pour cela ngo mona na ba famille mususu ke ba bomi mutu ava ba boma mutu na famille nyonso mona kana kati Afrique awa na kindoki soki ndoki ayepo akota il faut akota contact na ndoki akengela kabino ndoki wana nda kufungula porte pour okota sans cela okota te maintenant soki ndoki wana pe aboyi liwe okota te solo liwe kokota te alors sikoyo il faut kokota contact tango yo koti na solo lisiko na bakoko na yo nde na tali siko réalité ya vie na yo après na kobengo mutu na expliquer ngabe moni yo bokoko na yo za bozana ba richesse olingo zo richesse ngande na kosengole pa bakoko na yo na bike mwana na bino alingi bo après na peso suite omoni ko aussi biloko ozwa eza kindokite eza eloko moko te eza penini te za ba richesse na bino parce que bokoko nyonso bazana ba richesse na bango. J'espère ozolanda nga très bien mutu nyonso amikosa te azonga na bokoko efaye ba bokoko na ye bokoko ekobikisa na accident na maladie na makambo nyonso na vie soko lingozwa osengi bakoko no bakoyede eza obligatoire mais bango balela est-ce que boye baki bakoko na biso mais bino bozo comprendre te pona mais grand maître Kichaka na kata ote tosenga pa ya nzambe o tozonga tosenga pa bakoko lobana no place na lobi na yo nzamba salaka iloko te nzamba sia sali nyonso apesi biso nzamba salaka iloko te asia sala nyonso asala nini susu yo linga salela oni asalelo nini akwe solo biloko kwa asala nyonso yango tango asalaki paradis atiaki nani atia Adam abike yo komi likolo nyonso wana donc mutu azali likolo nyonso nzamba si asala tout avant d'asala keloko te mena pesi yo bakoko na yo siko lele pa bakoko na po bakoko no basala ni ba aider yo bakoko no babundela ka yo tango bino bolala ka bapongi est-ce que boye ba ke bitumba ya milimo esalaka okolala boy na butu omoni bandoki baye pa na yo baye ko bundisa bino baye orke bakoko no pe baye ko bunda babundi mais lokola bino bozo mona te bovandi na bino lokote babundela ko na bakoko na yo babundela ka bino na bakoko na bino mais bino boye bakate ba chance yo ko ke na nzela pe bo lokoti mbongo kasi mbongo no jo non bakoko batindi yango bakoko bazana droit ko peso mbongo bana droit ko peso nyonso tout na façon oyo bango balingeli parce que bozala kana nyonso maintenant il faut oye bandenge nino ko sala po ba pesa yo demande wana ko demander ndenge contact wana ko kota ndelo ko bomaka bino yango. C'est pour cela balobaka na bino ke il faut bozonga na bokoko so zonga na bokoko kozala bien o micro zo saleleza bokoko mundele te bokoko nini ya mundele te téléphone wana bozo lobeleza bokoko mundele te continue na kopesa bino na peso exemple film ba mindele bomona te na habité na série na bino so bomona ba film Jean-Louis Renate bando solo la télépathie oto benga ka nécromancie bomona ya bazarko mutu amkuse mwasi moko azaki na mobali soki avandi a chebo bazo solo la ka bango moko na chombo mais yango wana te maintenant bazwi yango bachango na téléphone to benga yango nécromancie bazwi batie na téléphone ale community normal bo micro oyo oto so salela o yo kanisi basinga oyo ndezo bimisa son ezo sala bo ezo sala bo mais non eza bokoko na mayele ya mundele te ya bokoko na bango nde basali biloko oyo soti bino kusali ale bino bae bazo kosa bino na makambo mususu bino pe bovandi bozolanda ke oto sala calme yani il faut bokota contact na bakoko na bino pour vous ala développer bazana droit ko peso nyonso oyo zoluka na vie. Grand maître Kichaka et puis balandi ya compréhension du monde TV bazolanda très bien ningo zoloba grand maître nani aza simana yo ngana lobaka toujours simana ngabe liboso ngana za na kimbangu nzambe na likolo na sina zalaka na kimbangu na zaka na fumu kimbangu azalaka na ngai nzambe azalaka likolo c'est ça pe nazobeta ndesite nazoloba nazobandela na balandi tu ya émission pe na batu oyo balakisi oyo bazomemaka kobungisa batu wana de loko nazobeta c'était batika kobungisa batu ya batu batika ngana zotelemela kaka mutu azana problème ozana maladie si la raté parce que maladie nyonso surtout si la raté si manango za kana esprit moko bo
donc oza na problème benganga na numéro na ngai eza affiché wana mpe na koloba yango lisusu mpo balanda bien baya bazwa bénédiction na bazwa libiki na bango bazoluka parce que bazokosa bandeko na nga mingi na baeglise oyo ezokosakosa trop baaventure eleki trop bazonyokola bato kolalisa bato libanda bazwa solution te komemaka bato boye moto aza na problème na ye ayepa na yo ololukele problème osambeleli kaka otie liboko kende problème ekosila me moto ayepano babengani na ndako ana mbongo ya ndako te ayepano pesa ata mbongo ya ndako ti yo osambeleli akende apres ozwi susu moke aza nango yo ozwi yango yo ozokoma na mbongo ye aza na eloko te eza faux yango wana na compréhension du monde pauvre aza te moto ya maladi aza te mosouffre azalaka te donc si oza na compréhension du monde il faut ozala kitoko parce que mwana nzambe azalaka bien. Grand maître Kichakachaka lelo alakisi biso ke non biso oyo toza vivant na bandeko oyo na biso bakufa donc il faut eza normal tozalaka contact na bango tosoki na biso parce que vraiment na chute na biso vraiment émission Grand maître Kichakachaka micro ezozonga pa na yo vraiment o meke un peu éclaircir biso côté wana puisque lelo na troisième numéro na biso to vandi vraiment place wana donc contact ya ba vivant na ba mort pour na Grand maître Kichakachaka alobi eza normal vraiment wa ha nga moto na tembe bobi bien nga vraiment na zap moto na tembe Grand maître Kichakachaka tozonga mewa mukiana to vanda na no place wana vraiment mais que peut au claircir biso na côté wana vraiment mais na lobi boy so tozonga na Bible na bino wana hein po bakomo musunga na tanga kate ezala bato mususu ya bunda guerre akokita abengi pe esprit moko boye si ekufa esprit na ye bundisi guerre a gagné bato ba Bible bafungola version na batanga afana pesa bango version na émission mususu wana eza clé na tiki bango bayebi yo botanga pe Bible na yebi yango koleka ebele omona basimba yango bayebi yango te bamema yango ka pona loyenge apona esengo ke bamona memi Bible mais ayebi ne Bible te vous comprenez ezaka Bible wana bilo ezali na ba verset belé mais tellement que na yeko tangela yango te bango moko bayebi nde na zolo ba verset ezali kezaki na guerre moko boye fulani anda obunda moyete abengi esprit oyo akufa ka lamuki aye nde abundisa baganya bongo siko nani bokoko na bango yango wana mais comme tolobela Bible te nga nazozonga toujours na bokoko na biso il faut boza na contact na bakoko na biso soko ozongi na bokoko na biso ndoko za vie ezana nde toko évoluer c'est pour cela monique bayaka okoti la biso makamba ba Bible wana na ba fimbu bondima yango pona kolembisa ka mémoire na bino or que ce n'est pas ça tous en a pouvoir ce qui vraiment tolandel bokoko na biso ekozala malamu mingi donc j'espère malheur kozala te tokozala na souffrance biso tozana na mote parce que kozanga koyeba nde ezomema biso mena na malheur biso tozana kozanga koyeba ezomema biso na malheur vraiment je pense que non bozolo na biso très bien babonné nyonso bamilomani nyonso ya compréhension du monde TV bozolo na biso to komi na biso presque vraiment na suka ya émission na biso vraiment pona to chité tozotika micro et pas Grand maître Kichakachaka ayebisa bino babonné na biso bamilomani na biso pona 4e numéro toya suna nini pour na 4e numéro vraiment na kosenga na ba abonné bozala ebele ya kolanda pe bokomona makambo mususu kosalama na ko démontrer bino makambo ebele na 4e numéro wana boyebi ngai nazalaka makasi na pratique pe théorie ezalika pour na ko démontrer bino bokasi kaka ya spiritualité en tout cas na pesi merci na balandi nyonso baza kolanda compréhension TV bo zala na kobanga te ezaki ndoki te mais nazozongisa bino na bokoko na bino po se retrouver yo mutu za na maladie 10 ans okendaka na hôpital maladie silaka te okokufa pe okeba biso oyebaka te ke soki okufi na maladie mabe okende pe lolango te yo mutu zali musali simbaka te yo mutu zali ka mabale ekufa kaka yo zali ka kobota kaka te est-ce que yo salima po bota kaka Bible na bino lobike moi so akobota te akomona lola te Bible mais maintenant yo ti ozondi mokomi mokolo komi na âge menopause okobota no te mais Bible bi okende lo okeli felo donc c'est que okende no li felo po Bible lobike moto moi so aboti te akokende li felo est-ce que vous comprenez cela veut dire osana problème nyonso to eso tungisa ya spiritualité ya physiquement ozana pays nini ozapi benga kaka na numéro na kobandela ngo susu po boyo kabezali 090 15 29 843 090 15 29 843 ozwi Grand maître Kichakachaka nga moko 5 oleke pa moto ozwi nga mbala moko tosololinga nayo tikotak allez ba problème na osili numéro on est WhatsApp numéro WhatsApp so bengi en tout cas aux intermédiaires ça même ya secrétaire na ngate on appelle ça ngai moko direct
Dans mettre Kichaka pour tout comme na biso presque na shit moi question mon curiosité koya pa na auto mutu akuta na yo vraiment yo pour ça ça va fiche te ndenge za la ba $20 affiche $10 affiche na nukuta makambo no moni tena sengo mbonga affiche ndenge nini epa nanga kokuta neza gratuit kokuta neza soko benga kokuta ni nanga déjà eza gratuit koya komona ngai to kosolola na koyebiso makambo na yo même oyo lekaka ya oyo ya kala na oyo sika na oyo koya okozwa okomona makambo vraiment bayebi déjà donc epa ngai kokuta nanga eza gratuit. Merci na bandeko nyonso o bozui temps ya kolanda émission oyo na grand maître Kichaka. Grand maître Kichaka. J'espère que non oyo alobi oyoki comment texte biso ba vivant tokoza la na connexion na ba mort vraiment. Je pense que non on l'a dit très bien. Oh quant à moi tokuta na bino ensemble na 4 numéros. Oui, na kobakisa message journaliste na ngana kata na bakisa ya moi likamuka muke na sengi na bato bazotala o bazolanda biso 4e numéro bolanda ngo mingi et puis soki ebite micro kozala ouverte parce que tokosala miracle moko à partir ya bino bato ya tembe bino bato ya musika bobenganga na émission oyo déjà bopesanga bato tokosolola na bino na kosala miracle moko à partir ya écran bino bato kozala musika na bapeya musika mpona bozwa solution ba problème na bino oyo akozala na chance ya kolanda émission na nga oyo nazoloba abenga ngai tokosolola parce que 4e numéro na kosala démonstration moko ekozala makasi vraiment ekobikisa bato ebele oyo baza libanda. Surtout ça. Merci beaucoup. Donc ndeko profiter na occasion oyo yo mutu na tembe lokola nga muna tembe nga na gina tembe ya makasi mais tembe déjà esili donc ga mettre Kichaka asiki singa pena na tembe esili vraiment yo za mutu na tembe profiter na occasion oyo po tembe na opesa nini esila vraiment nga na bino tomonani mbala sima bye.